Tudo, dia juga ada aku masih.
gardera votre cœur et votre pensée dans le Christ Jésus. Enfin, mes frères, tout ce qui est vrai et noble, tout ce qui est juste et pur, tout ce qui est digne d'être aimé et honoré, tout ce qui s'appelle vertu et qui mérite des éloges, tout cela révélé à votre compte. Jean chapitre 20, du 19e au 23e verset, nous proclamons. Sima ya liwali ya Yesu, mokolo sima ya sabato na pokwa, bayekoli ba Yesu basangani esika yoko. Bisideli bya ndako bikangeli, zambi bazalaki kobanga bayuda. Yesu aye atelemi oteyi ya bango alobi, boboto na bino. Ilobi ebongo, alakisi bango maboko na mokonzi. Awa bamoni mokonzi, bayekoli basepeli mingi. Alobi na bango lisusu, boboto na bino. Lokola tata atindaki ngai mpe nazali kotinda bino. Sima ya maloba ye, apemeli bango pema mpe alobi, bokula elongi santu. Masumu mabato bino bakolingisama. Masumu mabaye bino bokolingisa te, makotikala na bango. Likambo ezali na maboko ya bato, tout est possible. Nzambe mpe aforsaka bato te, atiki bato libre basala manso bakoki kosala. Kasi oyo azali kobanga Nzambe ayebi eloko se moko, kobongola motema liboso ya kotika nse e. Yango wana bandeko, awa tokosenge oyo ndeko wa biso aza na tribunal, toyeba te esengeli koleka na se ndenge biso ozali kokalisa te, pamba te makambo yango ezali na maboko ya bato. Bongo mokano oyo ekokweya biso na nzela ya boyambo ya biso, toyebise koloba te amen. Ekoki kozala en faveur ya sénateur, tout comme ekoki kozala en défaveur na ye. En faveur biso banso tokosepela. En défaveur ezali jugement humain, ezali jugement des hommes, ezali nde bato bakati. Kasi Nzambe akati se bongo toyebi te. Bongo biso na nzela ya boyambi tokondima se oyo ekokwela biso, na malamu na mabe. Santu Polo tomikana misantu ezali koyebisa biso te toyeba kotondo Nzambe kotondo. Kasi kosenge ye kosambela ezali likambo ya mabe soki moke te. Toyoki yango na litangeli ya yambo na mokanda ya Santu Polo na bakristu ba Philippe, azali koyebisa biso boye, alobi bomitungisama te na ntango inso, bobondela Nzambe, boyebisa ye mposa ya bino. Na ntango inso bomitungisama te, bobondela Nzambe, boyebisa ye mposa ya bino. Biso mpe tosangani awa mpo ya koyebisa ye mposa ya biso. Awa toyebisi ye mposa ya biso, ye mpe akopesa biso eya. Bongo na losambo tokosambela, esengeli se kobakisa te mokonzi mposa ya biso oyebi yango, kasi esalema ndenge yo olingi.
pesantu polo abakisaki alobi bandeko oyo nyonso ezali solo mpe ezali na kilo oyo nyonso ezali na nzela ya bosembo oyo nyonso bato bakoki kolinga mpe kokumisa oyo na français babengi kombo vertu bino bokamata yango bino bosimba yango lokola eloko ya bino tozali lelo tondeko wa biso azali kuna na tribunal mpo ya ekolo tembe te posa ye ezalaki koluka boboto bokoka kongala na ekolo ya biso bosembo bokoka kongala na ekolo ya biso ntina wana naponaki misa ya kosenga boboto mpe bosembo abanzi toyoki mpe na nsango elamu boni mokonzi yesu awa bimeli baposto nsima ya liwali ayi eloko ya liboso ayebisi bango sete boboto na bino likambo linene mpenza mbala ayibale boboto na bino mpe apesi bango makoki ya kolimisa masumu ma bato bandeko tosengeli na boboto tosengeli mpenza na boboto boboto wana mpe ekoleka makasi koleka na nzela ya bosembo soki bosembo bozali boboto bokozali kuna bazali na tribunal na mikili ya mindele kuna biso tozali kosenga te na mokonzi akoka kotia bosembo na likambo bayeba kokata likambo wana bakata yango se na bosembo mpo te ndeko wa biso ayeba mpe kozwa liberté pamba te asengeli na yango moto ya solo esengeli azala libre asengeli na yango pembe te toyebi biso banso polele awa salaki makasi mpo ya kobundela bana ekolo Kongo na kolikia te ezalaki se mpo ya koluka boboto bokoka kongala na ekolo ya biso bosembo bongala na ekolo ya biso kasi ezali etumba ya biso na biso etumba ya bato mokili moi ezali mokili ya nzambe bato nde bazali koyangela yango nzambe akoforce moto te akotinika moto na makasi te kasi mikanda misantu mizali koyebisa biso polele ndenge tosengeli koyangela mokili moi toyangela yango na ndenge nzambe alingi oyo ayangeli na ndenge nzambe alingi akozwa likambo na nzambe ata mokolo moko kasi soki oyangeli yango se ndenge yo olingi mpo okomisi mokili oyo eloko ya yo malamu se nzambe yango azala te kasi soki nzambe yango azali yo nde okokota na tribunali ya nzambe boboto sika awa ndeko wa biso sénateur Jean aza na tribunal nde ya bato azali sikoyo na maboko ya tribunal ya bato bato bakoki kokata makambo na bango ndenge balingi même na injustice nzambe akokota na kati mpo aforce bango bachange te kasi soki bazali bato baye bazali bayebi nzambe bango oyo bakati likambo wana so bakati na bosembo te bango nde bakokota na tribunal ya nzambe bongo biso bandeko tobanga liboso tribunal ya nzambe tribunal ya bato te tobanga tribunal ya nzambe tomikosa te toye awa lokola bato ya boya nayokaka wana slogan na bino avec Dieu nous vaincrons c'est vrai soki totie nzambe
liboso ya makambo manso tokolonga ata bato basimi nzoto ya biso kasi biso toyebi te lilonga ya solo ezali epai ya baye bazali kobanga Nzambe. Bato bakoboma biso bakosala biso ndenge balingi kosala kasi mokolo ya nsuka bato bakosepela ezali te baye bazalaki na mandoki mpo ya koboma baninga, ezalaki te baye bazalaki na bokozi mpo ya konyokola baninga, kasi ezali baye babangaki Nzambe. Bango nde bakosepela zwa na mokili oyo ndenge olingi, kasi soki obungisi bomoi bwa yo mokolo ya nsuka yo nde okolela. Oyo aza na makema koyoka
Général Mama F Bazaiba Masudi oyo azali na ngonga oyo pembeni ya mokonzi kuna maloba lelo makozala bongo na monoko ya inspecteur général na biso Jacques Njoli liboso ye aloba président interfédéral ya ville ya Kinshasa Girendo akoya kopesa biso programme ya journée à lobby biso bana MLC tolapandai o tobengi na lopoto devise na biso toloba na nzambe tokolonga pe tosi tolongi biso toyelelo ondako nzambe koyebisa nzambe boye biso MLC tolapandai na balabala tolapandai na babureau yango lelo toye koyebisa ye ete tosakolaka kombo na ye bisika biso tozwami toye lelo koyebisa nzambe ete tozali kosakola kombo na ye na tina ya président na biso Jean-Pierre Bemba Kombo toye kosakola kombo na ye lisusu po ete justice na ye tope bokati likambo lolenga kokata likambo na ye emonisama na yango biso baso tokondima po ete topesa maloba na président interfédéral apesa programme bongo na sima inspecteur général akoya avec Dieu nous vaincrons maboko pona nzambe na biso ba mama batata bandeko tozana esengo munene na ndenge boye ebele mpona kosunga biso na misa ya lelo topesi bino merci na kombo ya Jean-Pierre Bemba Gombo na kombo ya parti politique na ye MLC pe na kombo ya famille biologique na ye famille Bemba toponi toyawa tokokaki mpe tolobaka tokende epai ya bamarabu tokende epai ya basorcier me tolobi toyawa na ndako ya nzambe parce que na MLC tozali parti croyant toyawa na ndako na nzambe parce que Bemba azali chrétien tala tina toyawa yango wana me toye na liloba moko toye na lopoto babengaka rekete na biso mpona mbula zomi oyo ndeko na biso alikisi yango kuna na laye rekete wana tutiki na maboko ya basali ya nzambe bazwi yango na ndenge ya liloba wana yano nango tokozwa lobi ekota na motema ya zuzi moko na moko bazali batano basi babale pe mibale misato maloba oyo sango apesi ekota na motema na bango po lobi oyo bakopesa ezala ya nzambe penza lelo moto na moto akosimba maloba wana pe akokende nango na ndako na ye lobi na 15h na la ekozala 16h awe kozala 15h baye bazali pembeni ya permanence bakoya baike baye bazali mwa musika bakoya na interfédération na Kasavubu kuna nde tokotia batelevizio ya minene mpona kolanda masu mayema koleka me lokola sango alobi tokoforce nzambe te maloba oyo alobi ekota na motema ya bazuzi tozwa yano nango lobi avec Dieu. Merci, monsieur le président de so nalingi natondo botondi epai ya banganga nzambe epai ya eklesia oyo apesi biso esika eye mpona tokumisa nzambe na messe oyo ya action de grâce toyaki kolela te tosi toleli mbula zomi ata olataki pili esengeli kolongola pili wana toyaki koremercier nzambe na oyo nyonso
asali mpe akosala wana mosali na ye Jean-Pierre Bemba Gombo. eloko akobakisa ezali te, totondi eklesia, totondi bandeko banso ya libota ezala bongo, bandeko ya Front pour le respect de la Constitution, bandeko ya Union pour la Nation, pe bino banso baye botiki bongo misala ya bino mpona koya kosangana na biso awa tosangisa bongo mabondeli ya kokumisa Nzambe. Nzambe oyo amoni bino awa akopambola bino mpe asi apamboli bino. Mingi ya koloba ezali te, sango asi ayebisi biso nyonso. Justice oyo ekosalema lobi ekozala ya bato, kasi mayele ya bato eutaka epai ya Nzambe. Ntango mosusu mpe moto akolata mayele ya Satana, kasi na suka Nzambe nde akolonga avec Dieu, avec Dieu. Tango MLC ezwaki bongo devise wana, toyebaki te ke mikakatano ekoki kokomela oyo azalaki biso mokambi. Me na histoire ya MLC kobanda Kisangani, Leka, Buta, Aketi, Dulia, Bumba, Businga, Akula, Gemena, Zongo, Zwanzela mosusu ya kokatisa ebale kokenda Befale, nzela ya mai kokoma ti Lolanga. Nzambe nde Jean-Pierre asala wana. Soki ye na bai MLC basalaki mabe, Nzambe azali miséricordieux, ye moko akopesa bango pardon parce que ye alimbisaka. Tina koloba mingi ezali te, totikala kaka na position toza nango ya mabondeli oyo nyonso ekoya lokola sango alobi tokokumisa Nzambe. Soki lokola makanisi na biso, foi na biso ese moni makolo na ye na nzela, ekozala bongo se lokumu wa bana ya Kongo. Soki mpe Nzambe alobi ke azwa décision mosusu, tokotondela kaka ye botondi, mais toyebi ke justice na ye ekosalema. Ata aussi longue que puisse être la nuit, le jour finira par poindre à l'horizon. Nzambe apambola bino. Merci.